Pesinanga lekechu salano musala na yuke kene pa banoko na okuna onbon skipena manga babolingo na yo okipena manga babolingo na yo sana ngokuna na osisi ngote osoye mama koko bino nyo sobolika bes do bino jeme mo homo na kelo ko na internet bo eleki na ngo bolika bo diembela anga ikuta to diembeli na na tana yo te pesinanga Kevin. Bonsoir pour tout le monde, bienvenue aujourd'hui quand même ba mama et ba mama babi le 8 mars babi le 1er mars babi moi ya ba mama babi sambilonga na zateo ba mama na ngai babi le 8 mars babi son zakat ma na il faut na fêter na ba mama tellement za mama na ba mama yibika ba mama na peso masa na ngai rôle d'équipe nationale babi ta masa na ngai beta masa na ngai joko vraiment babi kende bisonga donc c'est pas facile ba mama babi le 8 mars et immense bobine ni pona ngai donaka na poso la taliputa nanaka na poso ta kaka liputa mais na pesi na ngai charge mama oyo amoni ki alinga mwana na e donata kadima mwana ba mère taka nga ba mère tu ya ngai na ike ba mama ba mama na zakana ba oya tu makasi pe bazalo ba nyoko la ngai pe donata kadima mais na salaka na ba pona baka ba mama na ngai le 8 mars yango mwana bino donc oh vraiment moi ya ba mama. Et tant que ngapi moi na ba mama moi no ba mama ba pesa makambu moi no ba mama ba pesa chance moi no ba mama ba talaye pour les gens ba misu ba mama pesa ba mikongo on comprend les gens ba misu ba mama vraiment ba bengana ba pembe na bango mais ngai ba mama ba pesa chance ba pesa ngai moi le corona ba mama on a pesi ba mama tout bonne fête ba mama tout ya monde bonne fête na bino ba mama ba bile où mars yango yo mwa ba mama babi le 8 mars toza wana pe fête ya ba mama ezalaka vraiment le 8 mars a ne pas rater na za wana na ba mama na koluka vraiment ba mama oyo ndenge senge na babi tela kanzo ntaka de mwana na vite lelo ko rater te metitima na benga ke kuta bo na metitima lelo le le 1er mars mwana bango ba mama ngalinga mimi ba mama do sa ba mama jo ntaka di masati mais petit nanga Kevin petit sang nana tana oti on comprend nana tana oti boluka bo sala ba na bino bo sala sala wana on comprend nana oti ni le photo nana oto sola ngai ma jona ta kadi ma zima photo na ngai na tenel petit Kevin nana oto sola nana masa na yo nana yebio ngai na yebio to mo ba jena bino bo sala wana ba jena bino pamba bo sala wana bo boluka bo kitisanga ngai si na tela bino bar likolo. Merci ba maman na ngai vande bo komisanga na niveau na za lelo je ntoka dima. Merci na ba maman babili babi moi au mois de mars. Moi ya ba maman. Mois de mars moi ya ba maman. Je ntoka dima osuka wa ngape ko ba maman balinga. Petit na ngai. Na na ta wana te ba maman na ngai bo benge bele ke o ba msuba benge ngai yo je ntoka dima. Yo ba koma mutabaje wana ba je nini maman. Na koma mutabaje nini. O bon. Bozo balanga ke ngai soki na makambo na lobaga bino ya ona sala kate mama na sala nga mutabaje wana te on bon na ibi ke ba mama msu bo benga pe donc bo agressa nga pe mingi mama o benga nga wana vraiment malgré na telephone te mais na zo ki kaka mo moyen ya osola na yo mama na ibi na ngai te moni pe chwana petit Kevin petit le ketchu nga na ibi na ngai te nga na pe to sola kate o bon o banda ona prince ça donc bino mo linga ka famille na biso to sala bino nini il faut bino mambo lo belika mo biso to sala bino nde singa kuna yebi na yebi yo te donc nazana tante ke na zwa tchombo na nga to na zeza ba ventir na bino bolingo bo sala pona bo sa ba bez na tike la bino ba bez bo zwa nyo so zame nga zona taka ni mabeni proche nga zona taka di ma toujours mo na ba mama likolo ba mama mo na bino yango yo te pesa na yebi yo te na na tana yo te on comprend si ka lu ko be sa credibility bino da isi bo sambwa bo sa do bino si bo pola na bino on comprend to ebi sa ka bino internet to yo e kende ko mona tamoko ko finga ba ko be ba na poto ba o maka so ba tele ka ko finga meti ti mata ka donc bazana ta na bino suti boni mo diembe la sunga na boy na ngai na
talakaka bajournaliste ekutu bayina sana bao bémission okadi batala mambasi on tena nanga na tango na te parce que so na mina tiango nakoma kose nango bémission eroma ndenge eza ya solo parce que eza nango bezo boyongo bosala bobebisa crédibilité na ngai na eloko ngai nayebi te parce que nanga na tango na te ya kozwa eloko moko boye nesi eloko na ngai ya nzoto ocomprendre nazwi na plibi yango nasala mpona naozwa nini nazwa succès na bando olinga mpona eloko oyo bato liboso ezalake ah naosala eloko yaboye mpona nazwa mwasi eloko mosusu esala nazwa mbongo siko ngai ko nazala nanga presse te nayebisaki bino vérité wana eza ngai te soki bavantisi na bino boolinga bosala bomonte mpesi nanga lekechu sala nao mosala na yo kende mpo banoko nao kuna ompo kipe na mangamba babolingo na yo okipe na mangamba babolingo na yo oza nango kuna na osisi yango te ozoya mama koko bino nyonso bolingika abuse do bino jamai bokomona ka eloko na internet boeleki nango bolingika bodiembela angai kuta to diembeli na nata na yo te pesi nanga kevin oma pesi nanga kevin okomprendre so bosangani na bapesi wana bagel bosanganaka bafantire na bino bosala wana na nata na bino te ngai merci bamama na ngai nde bopesa nga chance nanga na ngai nata na ye te bamama oyo bozobenga ngai oyo boyebisangaki makambo okadima andeor ya kamera osolaka naosolaka na kevin mpo na ngai nayebi na kombo ya kevin nayebi na kombo wana te bobengelaka ye wana ngai nayebi petit kevin petit kevin naosa adresse na yo petit na ngai sala makambo na yo nanga nanga nata na yo te nayebi na temp ya koswala na yo te nayebi na guerre moko te ya koluka nasala na yo ocomprendre naye nakebisa yo kaka soki osala babuzoba na yo soki osala babuzoba na yo sala babuzoba na yo na ndenge na yo tika kombo na ngai ocomprendre ngai jamai nakofanda boye nazwa nasala émission mai nabanda otanga kombono naosala yango mpona nini naosala yango mpona nini parce que oyo ka ngai sona bino asalaka émission na banda otangaka bamama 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 bamamamamama bamama bamama baotalanga ocomprendre tika ngai le 1er mars yango oyo nasala na bamama na ngai bamama oyo nafete na bamama do yofa nini okaka ozwaka na yo kaka makambo ozwaka na yo kaka ozwa foto na ngai osala boye boza suna eloko te actualité esili bino bamama omoni toyesaki bango tokomisa bango ntina suka lelo toza wapi lelo toza wapi ngai kobofinga nga kostar te ngako naza eloko te siko tika mpe kombo na ngai te papa tika kombo na ngai o baluka boye kadima osala boye kadima ese ngai vraiment yo lekechu ngai aza numero na yo ozolobake ngai nazwi bafoto na ngai na tindelo na whatsapp n'importe quoi bamama so bobenga ngai nalela bino for bamama na ngai sambino nga mama oyo jonathan kadima nayebi san bamama naza te san bamama ngai jonathan kadima naza te ngai naboya na ngai babosse naboya nango ya didi kinwani naboya nango oyo ya shwazi matata naboya nango koda mboka naboya nyonso naboya naza kaka na bino bamama oyo nyonso ka ezosalaka bo bakominanga motema pase kaka bamama bakoma olinga ngai est ce que ntango internet ebwana ngai natinda mama bakende babwaka bato babwakaka titika balu champagne rosé mer nanga mami bakatcho la fille ya parfait madame fila dora penge la mignone ngai mnalukelaki bango makambo oyo mer nanga mireille momene ese ngai mer nanga mireille okito mama na ngai vraiment faire petite sœur nanga jennifer mbilo donc naza na temp na yo te naza pe donc ndenge natesaka bamama bamama ebele bobenga bamama na esai bino bamama na ngai bolinganga oyo bozwaka temp yopesa nga conseil soki bobengi ngai bobandaka nono te koagresse motu internet eza motu nyonso oyo alobaka teke eza vérité ocomprendre eloko nini ango ngai eloko nini ngai nakosala na mona na kevin awa kutu ese banana banana oyo mosala oyo bomonaki motu nyonso nazalaka na guerre nazala na guerre tina suka nazalaka teke na motu mo naosala na guerre nakie su boye te bande nde bakeni bazalaka osa oza na motu guerre mai ozokende so ozolukaka ye bosalaka bavideo te moi je suis pas comme ça ngai so naza na motu vraiment guerre eza guerre don so ngai no tosolaka te omona ngai te na koye enverre bokomona ngai te bato nyonso oyo ngai nalobaka na bango bato nyonso oyo ngai nasolisaka te ezalaka vraiment du vrai ezalaka te koyo te nasali boye te tosoli te ocomprendre mama abengi ngai obenga bado tuna jonta kadima esama yo obenga mamaka kadima omoni kondaza bongo bino bokosaka biso yo solakana na mwana na nayebi soki nasolaka na ye naloba naloba te mama mai nalela bino kaka nalingaka bino kaka nande bogangelaka ngai wana nalingaka bino kaka bongo ocomprendre mama na ngai eza nango ya solo te makambo wana alobi donc ezalaka baolinga bakitisaka crédibilité bakitisaka honneur na nga banuire ngai ocomprendre mpona bamama oyo bopesa ngai eleki nyonso
babizanga te éducation hein mais zo affection maternelle ce qu'on a ba maman na bo pesanga affection maternelle nzambe na ngai ta za na sentiment ba maman eh ah ba maman babi le 8 mars hein le 8 mars mais le 1er mars déjà yangoyo babi to fêter dana ba maman bonne fête na ba maman nyoso ya monde. Eh, babi, oh, maman, ya ba maman. Ba maman, eh, j'entends kadima, le bilo te maman, oh, monika linga, j'entends kadima. Asso, mina, nana linga, non, la taka chemiska, ya li puta, ya kol mao. Le 8 mars. Don a bandi de zam, don pona nan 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 zao, don nan ne moa na bino. Oh, non, sa roya wela te, bino mo bo hebi. Don a wela bino na moutoute. Oh, man, ma maman, nan nan. Donc, j'entends kadima, zaka na posa ou la taka ka. Chemis. Il y a col mao eh mais il y a liputa eh ba maman tena na lobi na mut na lobi na maman mon côté oh na obligé muté maman oh alinga so melanga chemise abinga numéro kabine mo boyebi +243 90 90 30 77 526 Hein, 526 dans souka 30 77 526. On a mon numéro, je l'entends Kadima. Ba maman nanga na la cabine, ça rabino tout le jour. Ezan nazan est loco mon côté. Nazan est loco mon côté au nga na koko sabino. Ceux qui m'ont dit que loco moko. OK, j'entends Kadima le bi vérité te bo benganga. Il n'a pas ça numéro nanga partout. Numéro nanga na pesa on a ça maman nyoso. Oza na posa conseil, oza na posa ko gangele, oza na posa ya oza nga remark nyoso. Naza pona bino ba maman nanga. Na lela bino fort. Il est fort, maman, on va vraiment encourager. On a vraiment pression. On a perdu sa chance. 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 On a aimé. Donc, sans bino, on a été. Donc, Zara, Zara, on a perdu sa chance. On a perdu sa. Donc, sans bino, on a été. Donc, on a perdu sa maman. On a profité. On a perdu sa chance. On a perdu sa chance. On a vraiment. Bah oh vraiment ça là je n'entends que bah oh après ça je n'entends qu'à dire ma conseil vous comprenez zanga mbongo mezana bah tu n'entends qu'à dire mais zanga langa mbongo mezana ba maman eh nazanga langa mbongo nazanga langa mbongo mezana ba maman les leçons en quoi ba maman ba yoga bah t'as les potes à bord t'as des langues la singa naibi valère à mère naibi valère à ba maman na pèse ba maman nyonsa mokili mbote na pèse mère nanga imami bakat sur la fille à parfum mbote mère nanga imirai okito petite sœur nanga Jennifer Mbilo numéro 3 ven nanga Frank Kauso kobi kenebizonga hein papa italiano ven nanga pacheli katebo chaleur ya Luanda donc ba ven nanga nyonsa oh bolinga nanga mère nanga i mère nanga i mirai mon mène ven nanga gauche chintu hein Johnny Boyimba la Megan Dora Pengi la mignonne. Venez à Sibou Mouto, mon mouluba. Bam! Mon boss! Et je vais vous dire que mouluba mouin. Bozui wapi. Black Panther. Bozui wapi. Eh, ba maman. Onde bo pesangai. Yangwe komo luki langa makam. Bozui wapi. Metiti ma derrière la caméra. Mouto asala ke je vais vous dire que mouin du makasi. Alors, eh, kadima yosa mouin du bepoani. Nenge nangai, Black Panther. Lona osu sananan. Dora Pengi la mignonne. Tokos, mami bakacho eh? Yayo yango.